Ok, super, voilà. Honorable Pepe Mbuku, mbote. En tout cas, c'est extraordinaire. Tozomona yo député de votre état en plein chantier, ozokata mabaya, ozosunga ba maçon. Vraiment. Mais, Monsieur Célestin, toza na campagne, toza na vacances parlementaires. Na vacances parlementaires, toyaka na babase mpona kozwa bainformation, mpona kosala mosala, po ke misala wana tokosala mpo ke développer coin na yo, coin na biso. C'est pour cela, moi, comme je suis un combattant, je suis un bosseur, je suis près de la population. Nakotika la population na ngai ndenge bazokosala mosala ke place moko brique ezangi po ke batombola. Non, je suis prêt na kopesa bango brique. Awa moto okata libaya ezalaki te, ministre na paza posa libaya yango na kati libaya, morceau libaya mpo napesa bango. Okomona grave te. Oui, tozalaki no na Kinshasa na lancement ya projet oyo mpona réhabilitation ya ekolo oyo omemaka nga na ambassade. Nayebi niveau quand même ya financement ya misala, nayebi, mais ndenge nazomona vitesse makambo ezokendela, honorable, osali nini? Seke 21 000 oyo eza ya solo? 21 000, problème, 21 000 eza solo te. En tout cas, biso tozwaka 7 14 millions. 14 millions francs congolais. Ouais. Mais ntango nazotala misala oyo moko efinance awa, otie quand même loboko na poche, hein? Oui, parce que toza na congé parlementaire et puis oyo eza financement ya ambassade ya Japon en partenariat avec la fondation Mboku. Yango nayebi soki nayebi loboko ya fondation place esuki. Coup de pouce eza awa ya ambassade, eza ya ambassade ya Japon et le reste, fondation tia kuna ye. D'accord. Sikoyo na bausager, bato oyo batenaka ekolo oyo, bakomaka mpe bana awa, toyebi ke bapekisi bambongo ya inscription, bapekisi makambo ebele mpona gratuité ya enseignement esimba. Est ce que ozolandela mpe kote wana? Oui, gouvernement atie bamoyen mpona du côté de l'enseignement. Donc d'ici là, d'ailleurs, na bakelke baekole mosusu bazozwa déjà bafinancement na bango. Gouvernement azopesa mbongo ndambo ndambo ya chaque école mpona financement. L'école de primaire, l'école primaire bazozwa bafinancement na bango jusqu'à ce que mpo babanda misala na bango. Là, gouvernement central déjà azozwa, département enseignement azwa déjà badisposition mpona rentrée scolaire. En tout cas, félicitations mpona école oyo. Mais ozalaki mpe na projet mosusu ambitieux, ezalaki projet ya parking oyo bato mingi batakisaki yo mpe na bamo ebele na misala wana, mais namoni on dirait mafinga elembisi yo, hein? Te, nga naolanda bango te. Politicien, il est toujours habitué ya koyoka mingi, ya korépondre moke. Ça, c'est ma nature à moi. Ouais, baloba na bango, mekutana nango te. Moi, ma vision eke parking wana ekosila, parking wana ekosila. Baloba nyonso, baloba, bafinga, comme eza cope na ngai, nandimi nanga bono bongo. Donc boso, donc ndaloba nini? Mais nga, de notre côté, parking ekosalema. Voyez, malgré bablocage eza na niveau ya silu, mais sikoyo tokodémarre yango sans courant et totala susu soki bakoloba nini, soki biloko mobunga na parking wana. Mais biso tokodémarre parking wana sans courant. D'ici là, tosisana makambo ekoli awa. Soki esi toke na parking, mais bana likala nyonso oyo boloba mpona parking wana, boloba na bino. Mais à notre position que parking eza en cours mpe ekosila. Comme négociation courant, les DG sortant basalaki remise reprise te na DG entrant, c'est ça qui nous pose des problèmes. Kachala, problème eza na niveau wana. DG entrant azozala na biso na réunion, peut-être trois fois na réunion, parking wana, parking, parking, c'est quoi, hein? D'après les signaux, le DG ya sika azovaler ya parking wana te. Mais problème eza te, azozela ke bakonzi na ye na Allemagne bapesa ya accord mpo bapesa biso avant batia courant, bacable, baprojecteur, tout ezali. Mais comme eza ndenge wana, todémarre parking wana sans courant. Alors, honorable Mbuku, Silu aza quand même partenaire ya l'État congolais. Azali bino, ozali, yo ozali élu ya esika oyo, mais soki DG wana azokoreconnaître te sur le plan parlementaire, démarche nini yo okoki kosala? Il faut toyeba ke Silu eza l'État te. Nalobaki partenaire. Silo esili eza l'État te. Si silo azali ya l'État, là tokoprocéder bazere mosusu. Mais comme eza partenaire, fondation na fondation, toza toujours patient que DG entrant aza kota toujours en contact na ba chef na Allemagne. Tokozwa kaka faveur wana, un jour viendra que tokende mbangu te. Parce que so toke mpe mbangu, ezozala mpe bien, mais ta mosusu mpe toza bien te. Na patience toza kati nango, toyebi que un jour Silu va déclencher la processus opesa biso courant. Mais avant que bango bazwa décision na bango, biso kaya te, tozolancer parking. D'accord. Bayebisaki ngai natuna yo likambo oyo, malgré eza na territoire na yo te, eza na circonscription na yo te. Kitobola, Kitobola elala, bapont ebukana bukana ebele. Nayebi ke nzela ya Kitobola ekoti mpe na Mbanza Ngungu, bisika ebele. Est ce que osi okanisaki mpe likambo ya relance ya baactivité ya Kitobola? Bon, biso tozali député, moi je suis député national. Kitobola eza toujours coin na ngai. S'il faut na soutenir bango, na soutenir bango. Mais pour le moment toza nano na Ntimati, toza réhabilité école encore na Ntimati. Soki école Ntimati esili, et puis toza na d'autres projets encore tozobina tolancer. Mais bon, tokosusu koloba makambo na biso te, parce que ekoma kuto otala otalobaki boye, azosala yango te. Non, mais toza encore d'autres projets oyo Nzambe atikaka na biso. Bientôt balancement baprojet mosusu ezolanga. Merci, honorable Pepe Mbuku Balele. Mpo tosukisa wana, bayebisaki ngai yo okomi kotinda baelema na yo na baquartier généraux ya bato mosusu, badéputé.